Esali te donc yango courant ekatani place wana. Bonjour, bonjour, bonjour. Boni boza bien? Moi ça va. Obi? Père petit seki nini? Mama ya bino ya Dakar boye. Mama kaka boye. Eh, yokani nango nde ya gout nini épinard. Je mange bien du bio. Eh, il faut attention les pasuki mikier. Kota oyo likolo akokanga. Ok. Bo comprendre nga na kisasa eh. Na bana na nga kaka boye. Bana na nga kaka boye. Natya na bilo na libumu après na bomoni neti. Numéro 20. Père Petit, je peux voter. Numéro 20, hein? Omoni, hein? Omona pont nakaluka, nakaluka sala pont, hein? Ekoma bien, hein? Tikoloba. Ya kovanda apo bana toyoka bien. Kuna ya mosika, ya kovanda la. Nzela koleka eza te, banda totelemaki. Po biso siko po okoma na ndako fo leka. Banda ah. Ou bien. Eh. Basala yango bien makasi. Kitoko hein? Basala yango kitoko makasi, ya facilité bango mpenza. Ndeyaki liboso baki banyati mai. Epare mpe soki nayoki mpe susu aza boule nini. Mai ya kalamu wana. Yango vandela nga ata aba mwana bango mpe yo. Na bana ba mwana perpétuel ba mamba bien mwana ngai ayaka. Nda aba mwana mamba mwana. Vanda a. Alinga sala caniveau mwa monene. Ndenge bato Pusana perpétuel, pusana pembeni ya mama. nde bato baza pembeni pembeni ya mai wana mo bambula makasi so ebeti badindaka sikoyo alinga sala bango caniveau de mai ederangeaka bango te elekaka kaka asali le prince akaluka nde asali bien. Bato bakomoleka bien. Bazwa mpena transport na place ya 24 wana ememi bango ti dayebi ekipe ya ti station ma campagne basepeli. Kitoko hein? Asali bien. Omoke mokonzi ya mboka Fatshi Béton osala mosala. Batikaka vana asisa misala osala. Moni yo kuta comprendre. Batika bosiko tovote na ye Fayulu. Moto aza te. Joseph asali biso ya minene na balobi mpe na mboka kovote étranger te. Mona mboka kongo na midele utanga bakoma bato ya teme te to na démocratie, to na démocratie bakangelo na moto akangama aza te ya démocratie. Ozoloba makambo na makambo na ye. Ma chérie, c'est qui numéro France? Ah te, numéro France babenga na WhatsApp. Bon, nasi natiki déjà na YouTube ke naye na Kinshasa, donc so babenga benga na WhatsApp na normal boye na wayamba te. Loba no nanu père petit nango, loba no mwana ngai. Mposa wana esali bien e jour banda tote tosala mpe to ya 1h30 moyen toleka ezali. Bana so tovote Fatshi te, tovote nani? Tomwe moto moto azali te, président nayoka Fatshi ka batia bayoka Fatshi asala na ye. Asisa misala bandaki. Asisa misala, bachantier eza ebele, bachantier mpenza eza ebele, batika na bango wana. Yango wana sikoyo po Fatshi aleka, yo mpe faut voter. Non, vote. Il faut yebisa famille mobimba. Biso nyonso tovote biso ka Fatshi. Tokovote Fatshi, Fatshi béton na béton. Fatshi aza mwana mboka, ata asali so ndeni mbongo ebandaka kaka ezalaka na moni. Oyo azalaki neloni asala. Ekoma mpe bapaya te. Ok, omobilize bato déjà. Biso famille, il faut mobiliser bamama, bato nyonso. Ata mama biso, mama biso otala moto ya nani oyo, mwana mwasi oyo député oyo nani, Pepito Kilala, Pepito. Pepito Kilala. Bambote na yango wana Pepito Kilala. Mama biso nde alangwili Pepito. Eh, pardon. Wana mutu na nga. Kilala. Ayebi mama nde aza gentil. Wana mutu ya bapapa Nitu, ya bapapa Clara de Bruxelles. Maman vote Pepito Kilala na députation, c'est bien. Eh, jour nakendaki mpe pa ma Karine wana na bandai. Nayoka mpe kaka oyo mpe kaka kuna Faji. Oh, loba no nani? Eh, nakenda kuna ti ma Karine moto apesa nga adresse ntina ya awa. Oki mpe kuna ba Faji béton, hein? Moko ya ntombolo. C'est ça. Eh, bana raison na bango. Ba wana raison. Bo to to tia na. Faji aza ni mwana mboka, batika moyeka. Moto atia aza na ye te. Ata. Ata bato bamona ye mabe me aza mwana mboka. Aza na kati ya famille. Sikoyo bobwaki wana. Ani mpe mabe te. Ani mpe mabe te. Mabe ezalaka te. Mabe ezalaka te. Eh, oyo toleki bato bakufi-kufi kuna. Moto atanga kombo moto Faci abomi deja. Maboko pembe. Eki na biso te. Ya moko biso na kati ya motuka toya botoyoka ezalaki information moko abanda oloba so nini yango mpona suka bi abi Nzambe apambola bino yoka chauffeur wana. Faci azangisaka kombo ya Nzambe te nga bi bongo atanga kombo ya Nzambe te Atanga kombo ya nani? Mais ata kombo ya Nzambe te, atanga kombo ya nani? So Nzambe te na mokili oyo. Ata kombo ya Nzambe te, atanga kombo ya nani? Ati aza wana eza Nzambe. Ata bolobi Nzambe moto atiaki ye wana. Andimaka mpe te kaka kokoma personne. Takunda moto abundi ezalaki papa bango. Loba nono. Eh, liwa Tala kwa Ah, liwa Tshisekedi naoka mabe. Loba na yoka. Naoka mabe. Ike yo na yoka makambo. Ah. Yesu la naoka mabe makasi. Otobi mpe wana bundi mpe mpona mboka. Fai batika ye aza ata ina na pamba te na pouvoir mpe babomi ye mais ah liwana esala mabe makasi. Eswaki yo, hein? Eh, esala mabe. Esala baa mabe makasi bato ebele balila baregreta. Ah, ya titi eh. Ete. Mais ya baloba bolamu epolaka te. Epolaka te, so osali bolamu epolaka te. Bolamu epolaka tata na yo soki oyaka tata na bana na yo yango lelo soki ofaci azongi. Yango wana. T'applaudis. Yo mwa moke mayele ebele boye. Eh mama. Bible oyo totanga efongola biso mémoire te. Bible efongola mémoire Bible efongola biso mémoire te. Bible yango kongisa ko pepete mwa. Alliance ya nani? Alliance ya Abraham. Ok. Alliance oyo Nzambe asala na Abraham. Yango. Etikali bongo na Isaac. Ti yango ti ezokita de génération en génération. C'est ça. Très bon. Da bolamu mpena Faci nani Tshisekedi asala lipea yango mwana azofuta. Faci béton. Yango ko eh. 20 sur 20. Très important. Ah mais c'est bien. Hein? Po soki bapeza mama mboka bien, to vote mwana mboka, to vote Faci béton, po papa na ye abundaki mingi. Makasi. Faci azala nanu na pouvoir, nanu acontinue po mosala esalama. Asala mosala oyo abandaki. Hein? Non, batika bango bavote, batika vande na ye. Mama mboka aza vote, hein? Batika na bango. Batika bango vande na ye. Mpona biso totia na ye. Eh, Totia nani? Totia na ye. Batika ba Moloba. Moto atia eza te. Toi, pe ma première dame oyo ya bien. Mama Denise Nyakeru. Toi, première dame. Amibimisa abimisa na ye pe te. Ya charisme. Vande na ye. Na bana ye. Azala bana ba bourse. Oyo kotanga libanda. Eh, pe kotia bien te. Elengesa basepela eh. Prince elenga ti rond-point. Kasi nini oyo Birmanie. Birmanie baotiela makadame. Sayi babandaki. Asosa deja ekoma makadame. Asosa Mombele mpe ezali. Mombele mpe ekota awa ti Avenue Ngerenge osu baosala yango eyebima ti 24. Faci asala, hein? Omona ba prince banzela bongo siko edime ezodime mwa ba embouteillage. Asali mpe bongo kuna nyonso to wana. Eh, sayo da babanda, sayo babanda a kotamaka poto. Moki. Baosadaki eloko efrene mosala sayo ndenge ba élection kaka. Birmanie, Birmanie kuta Yango wana- batiaka goudron. Ya babongisa déjà. Yango wana fo kaka bavote Faci po asala misala. Asisa misala na ye boso batina nana Baotia nani? So Faci te nani? Moto aza te. Batika na bango. Ese moto aza? Moto aza nete. Jour ayaka kosala inauguration ya makadame wana baliboso mpe namona ye yango wana. Président gentil. Président mokola. Auta wana kaluka makolo. Talaka kuna yo otalaka mike. Pe otala kaka la Ti grande. na direction nini ya ti na direction Gombe Matadi. Oyebi yango? Eh, ayaka ti akoma ti wana makolo. Bato sikoyo tellement embouteillage elikamaka, mutu nyonso alingaka ake kosimba ye. Et puis amitikaka soki osimba ye, simba ye, pesa ye mbote. Bakotisi na kati ya motuka. Kasi babatela mokonzi te. Banda totelemaki, cortège, bato baye na babanderole. Tokovote Fatshi. Kaka Fatshi béton na béton, tokovote Fatshi. Moko ya ntombolo perpétue na waki esengo. Faut komobiliser bato nyonso, Fatshi ou rien. Batika Fatshi avanda na ye. Boboya Fatshi, batila bino nani? Batie, batie biso mopaya. Bapaya daya bayebi ke biso bacongolais tolinganaka te, baboma biso mpena nde ya koboma. Mboka na biso ya kokende. Oyo nde sikoyo loka ye moko azali mwana mboka, ata tozoboma, tozoswana. Biso na biso kaka, bana mama mwa papa mo babundaka na bango, biso na biso. Congolais biso odalaka zoba, tolingaka kosala makambo na sentiment. Akosala likambo, faut raisonner. Eza lokola ndeti, oui mama, eza lokola ndeti omoi ndeti baloba batata bakongo kala bazala, bango bazala ndeni baotangisa bana, kasi azwi mwana kasi atindi ye na poto. Lelo batia maboko na mitu, bana kasi bake poto, basalela bango eloko te, oleki mpe bana na ye moko ya okee libanda. Eza mpe ndenge moko. Mwana kasi yango balengelaka ya nini? Ani mwana ndeko na yo, et puis mokongo mo abi kiaku kiaku kia, oboyoki ekufela mwana kasi ya mosala nini? Okene wa obebisa mwana na mwana kasi yango wana ti bana kasi ebele basalisa bango, bakipa bapanga na bango, bakipa bato na basalisa bango te, bakoma kipe bapanga na bango. Biso pa lisolo bamabetela biso, tata bango azalaki na mbongo, bana kasi na ye amaki biso, mama biso abi papa na bango abotaki na mwa retard, mbongo otinda bana kasi na poto. Siko lelo abiti tata bakuta kufi, bamona ata mikeno sisi ndunda ngo mosusu eza na nzungu. Ok, d'accord. Et puis ndunda ngo moko akola ni yango kala kala moyen te. Kuna ezalaka te. Biso kuna eloko toliaka mingi na mingi bapondu, bandunda oyo ya bio boye ezalaka cher. Yango wana soki naya nango sakana nango, le temps naozonga, nzoto nyonso ekoti ndunda ndunda. Ocomprendre? Nzoto ekotaka ndunda. Petit betana lisolo ngo obeta wana. Abi mama, abi ntango papa banga akufaki. Mo makasi ko mama. Ntango papa akufi, dai koko na biso mobale, ntango akufi, bana kasi atinda na poto ata mutu moko tatinda ata 100 franc. Kaka bango mo babunda na ndenge na bango. Babunda. Ti lelo mpo babenga ata mwana noko, baraisonne ke noko so biso toza boye, eza noko rien. Moni sikoyo kota kenda kuna, so bato bakufa toyeba makambo, kota ata kuna aregreta. Mama bi azali na moninga na ye moboye ya mondele, mondele anga awuti poto, aye apo ayebisi: "Ah, naolinga nazonga nanga, mais nani eloko apeso te, epesanga kaka mwana moko nakende na ye." Papa koko na biso mobali azwa mwana, apesaki, apesa mwana gazi ye mo. Mondele atuni abi: "Est ce que raisonner bien?" Mama biso abi aire wana déjà, mpo mama biso mwana liboso abi aire wana yakoma eda na 18 ans, abanda oyeba da makambo. Mondele ayebi: "Est ce que raisonner bien? Tozopesanga neveu na oyo anga baza nani." Bakenda mama bi ti lelo ata uta elongi nde nayebi yango su. Eza berere. Berere makasi. Erreur grave. Berere, bana kasi wana so bazi basungaka bapapa na bango na bango, bakipaka teke onoko ase. Berere makasi. Kasi ya nini nango, bakongo baa na contradiction. Bango babisi ya kokia kokenga na kenga bango mosusu, tosalisa mwana kasi koleka mwana. Contradiction bongo tia ozi mwana kasi opesi première place. Omwana sikoyo papa ya oyo akotama na kasi wana, ye kuta osouffrir na ye te, mpo semeki akokolela ye bana. En tout cas. Wana jamais. So bakomi na point wana, batika Fatshi avanda na ye kaka. Avanda na ye. Napesi. Tovanda na Fatshi na biso. Midi ya 14. Oza na biso ya costaud, libinga za. Batika Fatshi. Moko ya ntombolo na biso, tovanda na biso na ye. Vote Fatshi, papa. Posez mon sourire. Posez moi proche ya peuple na ye. Peuple te. Posez-moi olingaka bato, ayebi peuple na ye bien. Surtout mingimingi esiko ya mitu wana, aposa bajeune nde batravaille. Bato oyo baa batata na surtout bao batravaille na Mobutu wana, balongola bango. Batika na esprit ya impere wana. Bango sikoyo omoni mboka ebonga mpe na basage. Basage bazala wana mpona koapprendre na bajeunes. Mingi mingi te te lobe bongo ayebi le pourquoi lobe bongo. Alandaki yango expliquer nanu. Alandaki yango te alobeni. Autrie ti ndenge banda oloba ezaki place nini yango? Nabosani place yango ezalaki wana. Na bi bajeune botelema. Congo ya lobi eza na jeunesse. Aba mikolo bazokende apesi mpe na exemple ndeti ya papa na bango. Abi papa azalaki me akei na minute bato baosala bajeune ba bajeune il faut botelema baklase botangi eza ya pamba te faut botelema bosala mosala na mboka Congo twana posa bajeune alobi mambo ya solo. Moyen te mboka eza na posa bajeune mama. Ah, Fatshi Beto moko ya ntombolo. Tu sais le mebanda. En tout cas, c'est bien. Hein? Olobi aosa susu poste na asosa. Asosa na basala. Asosa asosa shaba ezalaka da prince basala da prince. Birmanie batiaki mpe deja nyonso etikali batiaka goudron. Sayo da babanda kote ya ya boulangerie mama poto wana. Mikolo sikoyo namoni babwaka nde zelo mpo ekokana bape bapesi mosusu. Mosala notre président notre président Fatshi Beto Mike professeur ya sa mikoro ye papa bino alingaka na suki ya kokanga nizonga suki ya kokanga maboko suki ya ndenge epeti bakanga suki moto suki eleki nanga mwasi suki ya ndenge ya maboko kaka so abengi moto oyo okanga ngai ye maboko kaka ezonga nsima mais papa na bino alingaka moso na tie baoyo papa na bino baka wana kitoko me papa na biso bakangaka suki soki ebendani kadi ya yo ezongi boye papa ntia balanga ngai mibale te mais père petit nao nalinga bakanga suki ya maboko nga nalingaka na ngai ata batissage wana milai wana nakokala nga yango te te comparaison nakokala nga yango te nga suki nali très bien légume ya bio boye. Ondie banda ozelaka mama ewumela mpena congélateur. Légume yango nga alingaka boye balégume boye biso kuna toliaka mingi pondu légume boye toliaka me toliaka yango mpenza mingi mingi mpenza te yango ntongo nayaka nazonga na balégume. Eza yango légume ezali biso tolingaka kosomba mpe bandima ya congolais mpo okuta Kinshasa oyo ya bachinois eza toujours na baproduit chimique eza kwa bongo te. Ya madele asala na posa nango nde sikoyo nde tolambako lobi apesanga mbongo lelo nde noke nasombi yango alobi na ye nango ya mpo awa e omonaka boye 3000 ya mokie. Ezalaka mokie mpe ya mokie 3000 francs. Ekondaka ti ya quartier présidentiel yango nde problème nyonso fo ezala cher, c'est ça. Mba liboso nakenda wenze ntango nazoki pene nadekladekla biloko awa eleki cher ye mokuta aseki ndeti balégume ata mokongo mosusu apesanga mbongo nasomba makayabu ya mobesu wana la couronne ntango naya nango ye makambo ebele boye. Osomba makayabu mabe te ya bien makayabu ya pembe. Toliaka ambassade ya pembe wana. Mike wana makayabu ya ndeni na kati kati bakati kati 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 yango sikoyo eyebi ebe. Pourtant ngai nai na makayabu natali kaka natikina eza kuna tala ebele apres nasali mabe otiki kaka nasali mabe nasali mabe na glace wana ezala makayabu benini. Voilà, wana ngai nomona nga mwasi super petit nde balambeli ngai légume osavoure na Congo tobongama bongama kaka nde bomoni awa. Merci hein, mama, merci beaucoup. Kaka nde tomoni so oza na bato awa na Kinshasa ohésite te numéro 20 Fatshi Beton moko atombola osala misala boyoka nde mwana alobi misala osalama ezosalama na ndenge osakana te. Voilà, merci beaucoup. Oyo ezanga ba réalité, ba télé réalité nde baka. Mikia a ba télé réalité nde boba nde boye baka nga po bino mameli ya tondaka na Congo, boyebi na Congo ezalaka bo. Mikolo mingi mingi na koto. Mingi mingi mikolo na na koto na yebisa bino depuis quand. Nga bi il faut qu'on vote. Wa na voter nano. Non français. Non, il faut na voter nano ndenge wana okangi Fatshi Beton ko yaya eh, yo problème na président bondeni otili kona liboso ya président liboso elenga président miki atalanga bien a problème na président Fatshi be otongoli be bokolukenda makambo libanda tikati bokokuta ye be mwa mai be hmm? de grand esprit be beton toujours. Eh, père petit na ngai. Ah, naloba soza motaka na kotala ngai te mpo osepelo na ngai tomoni yango. Loba na na père, eh, loba na topesa kanda. Topesa kanda. Eh. Oncle biso na biso aza akomi na na babenga. Babenga nini? Akomi major. Aza kuna ni na kinga kati. Abiso 6 mois impayé. Eh, pardon. Kata